Ngana za mama Angele kamalando. Karine si tete yo kabiso. De nazolo bano boy tashe matinga. Na mekika kolanda lafi ya mama Sylvie siko mama Sylvie aso kumbisa mama Congo na life na ye Karine yo kela biso mama pardon. Kosom sa so mama ona kote na yote. Mama ona ayaki na mission mama ona azalaki ayote. Karine yo sele logote. Mama Congo oye utu kufinga ye. Kaka sikoyo azukumisa mama Congo. Yo olubine loko moko te yo komi mutu mabe. Mama Congo oye olubine eloko yenda azukumisa. Mama kolela nanu te, mama kolela te kolele zaka nini faible kolela te. Na yebi, me yo kele biso mawa. Pardon, ale na kokate. Yo kele biso mawa vraiment. Tolingi yo kari. Me tolingi batu mabe pembeni na yo te. Pardon vraiment, nakati. Mami, s'il te plaît, na bolingwa nzambe, so no kofaxa za ligne. So ligne daza ana live oyo. So ki mboka za live o. So mama fashion za live o, mama Beyonce za live o. Mutu nyonso loba makambo na yo, s'il te plaît. Kake miso lo la suka ndo sepa mama Sylvie. Komo le tanga malongo lisusu ate. Kombo la wetanga malango te po to moni okomi kindoki. Na sagesse nyonso na façon sozo loba pona ko éviter. Mais tout le monde qui est maman Sylvie a d'oro zéro la prise à souka. Mais maman Sylvie conseille d'opérer ça. Yo solo kancha, on se retrouve parmi bateau la Chine est fou la baye bancha bango na guerre. Yo pene espace à d'opérer ça biso ngoyo te. Pour comme trop c'est trop. Mami na biso tant encore autre parce que non, mutuma combien maman Sylvie en sa live et ba china bon finger na kotika akuna. No ki ba bazo be maman Sylvie so za so bazozo bo blocage so poto za bazozo tozo yo kuna basa benganyo déjà quand quelqu'un laisse quelqu'un prendre ce tozo absolument déjà yo débloquer biso da combien ya biso. Do aza na à l'aise mami ko beta so na été pardon. Comme ça bazozo na totiki do maman Sylvie to pesi no 2 mois. Ba 300 makata bo ko ma lino wana so bo ko mama mi ko lobia so mama Sylvie. Na yo kizela aleli. Ka mama abiso abengi mama loba ni. Lobi mama Sylvie wana ozalaki na ye. So keke okabwani problème ezate. So que topike atiki problème ezate aza déjà mwana. Mama biso pe to sali yango problème te. Mutafingi ite batu biso bakosi. Mutafingi ite to tikalo sala yango problème te. Biso kutu bafinga kinga na eki na kote liye. Ye moko na ebite ndenge mambo oloba na live ke alongwe kutu nzoka longwa banda kala to yeba te. Nga na sali yango problème te na tikali nango finge so batu babengi yo bakosi na bon. Non finge pourquoi? Ok. Ça va. Ata abimi aza muntu kosiki ovanda na ye. Makambo nyonso mfo kukumisa nzambe chaque étape nyonso chaque chose à son temps. Chaque chose à son temps. Eza net tobote bana soki bakoli mwana na mwana ifo mikendele. Okukanga mobanda na bango te ifo mwana na mwana akende. Avanda na foyer na ye. Eza bongo te ifo muntu na muntu akende. Eza da ya muntu akende c'est bien. Mais dans les miambles, soki ya lobi problème ezate. Mama na moni bat ba koma Karine Poigno che minima chacha na mail libre après bazozo ba sa ba live ba fingi. Ata ba fingi. Problème ezate mama. Ofinga musoso balobi ya eloko moko ekosalema te soki nzambe permettre yango te. Soki nzambe permettre ke
bafinga bango mpe bazotosa mabe eza te parce que biso nyonso lifuti nzambe nde akofuta biso soki eza nzambe azotinda ifo batosa. Ok, mamie. Non, rappelez alors. Ça va, que Dieu soit avec toi. Ok.